Yo so mona moto aye kosenga, tomboyi liboko, saka liboko na se wana. Non, c'est-à-dire omoni JB, hein? Donc JB Savane atali esthétique, esthétique atali Savane, babi ok, tomoni makambo ekomi. Ngambo akoma kolinga ngai lisusu makasi, yaka comprendre ke naza sikoyo petit frère ya Alia. Alia telefone, mamo Rambo aye solola na sere na oko. Rambo Likonda. Ouais, eloko moko na kosenga na yo, tika bafutilité na bapeti na yo. Omoni biso toyaka me bapeti na yo, il faut luka tozala na barelation ya bien. Quand on connaît, on connaît. Quand on connaît pas, on apprend. Aïe. École. Mesdames, Messieurs, bonjour et bonsoir. Je sais que vous allez tomber sur cette émission. Vous êtes partout, les internautes, vous qui nous suivez sur www.congorevolutionnews.info, mais également les téléspectateurs qui nous suivent depuis Kinshasa et partout en République démocratique du Congo sur Sambe DJ. C'est Popo Noupassoula pour les comptes de l'émission Poutou Léo. Mesdames, Messieurs, vous le savez, cette émission, c'est une émission de chronique musicale. Nous animons bien sûr cette émission avec un invité sur place. L'invité qui nous apporte, bien sûr, quand je dis nous, c'est-à-dire moi et vous, voilà, qui nous apporte les informations concernant ce qu'il a eu à faire, mais également ce qu'il est en train de faire. Nous sommes partis à la recherche d'un artiste musicien que personne n'ignore aujourd'hui, Jordan Koussa Chris pour les intimes. Il a traversé par le quartier latin du Grand Mopao, là où il a eu à laisser ses empreintes. Et par rapport à ses empreintes, nous allons parler de lui, mais vous allez également vous souvenir de l'album Danger des Morts qu'il a eu, lui, à produire différemment de l'album Danger des Morts de Quartier Latin qui a comporté à 6 titres l'album de Jordan Koussa. Ici, sur ce plateau de Mputu Léo, mesdames, messieurs, pour un bonheur qui sera partagé avec vous. Je profite pour dire bonjour à mon invité. Bonjour, bonsoir, Jordan Koussa. Bonjour, Coco Passoula. Oui. Ouais, ça va. Agressivité vitandela toujours autour, ça va. Non, on est aussi là. Oh là, oh là, oh là, oh là. Oh. Oh là, oh là, oh là, oh là. C'est l'homme du moment, quoi. Mikolo na ola ola. Ouais, oh là, oh là, oh là. Na esali biso bonheur ya kozwa yo na plateau na biso, parce que il est important toyamba yo, parce que bientôt là, je crois que bato na mikili bosepela na oyo ezoya, mais également na bakini aussi, pour faire revivre encore Jordan Koussa oyo toyebaki avec une grande surprise na nzembo Aquarelle, une très belle chanson. Mais na début osali nanu baoyo ya yo bamona okala, et puis bato bazwi yo na plateau na biso lelo. Mbote na bato to bazwi occasion kolanda biso, et puis pensez na bao baza na bahôpitaux, baprison, oyo peut-être bakozala na esika kolanda biso te, Nzambe azala na bino. Et puis mpona mboka na biso Congo, vraiment Nzambe azala, parce que omoni naza congolais, nayebi ezoleka na mboka na biso. Toza juste na besoin que tout aille bien na mboka na biso. Même de loin, toza na bino elongo. Et puis bato tokolanda Jordan Koussa, merci, bokontinue kolinganga, naza mpona bino, merci. Jordan Koussa, nombreux vont croire que l'affaire de musique epa na yo nde ezoloko moko obetela yango libaku, mais je dirais le contraire, parce que dans ta famille, il y a plusieurs gens, plusieurs personnes oyo baza baévolue to baza koévolue jusque là na monde musical. Nalongola nanu ton papa qui était très sévère, donc azalaki vraiment koregarder mingi makambo ya musique. Si je pense, je vois Éclipse Solaire, je vois Zakoko, je vois Winnie Mandela qui évolue auprès de Papa Chéri. Je salue aussi Jessica Chichimbo. Sa sœur Perlette, c'est chez nous aussi. Mais comment ça s'est passé avec toi, Jordan Koussa, adhésion dans le monde musical au-delà ya? Est-ce que yo moto déclencha envie wana na famille? Parce qu'il fallait quelqu'un déclencher. Même pas. Il y avait déjà notre oncle, Bongo Wende. Il jouait avec Papa Wemba et tout. Nabosani moto aévolue mingi na bamusicien des arts des affaires, aza toujours na monde ya bamusicien, faki kote, ouais. Donc au fait, koembrasser carrière musicale akobisa eloko moko inné, parce que déjà quand on grandissait, tobanda déjà kolingaka bamusique yango, ça pour autant to se rendre compte que toza na makila yango déjà na niveau ya famille. Et j'ai eu la chance ya kosala carrière yango bien, parce que mon père était déjà décédé dans les années 81. Soit azalaki vivant, peut-être ngai ezala Monika te. Parce que comme on connaît, nous les Africains, baparents nde baponelaka bana makambo. Makambo il faut basala. Kuna mpona biso orientation ezalaka te. Kuna ezalaka. Obligation. C'est-à-dire kuna so bamoni mwana nyonso abetaka bale, bango balingi yo na bale te, ole baaider yo na bale, me bango bazolinga ozala kaka docteur. Bamoni bato mosusu bakisa bango compliqué, mais embrassa carrière wana ya musique, bas âge ndenge balobaka, et Dieu m'a fait grâce, Dieu m'a fait grâce, tazala lelo ndenge na bongo. Naolinga avant tokende na 99, adhésion na Quartier Latin. 98. 98 na Quartier Latin, nalinga tozala nano badébut. Est ce que tu as commencé comme tout le monde, bato nyonso bakendaka na école koganga, surtout bino bana Bandal, vous êtes réputé par rapport à cela, wana okende kaka na école kofungola mongongo nde bolobaka yango, ou il y a eu des groupes oyo obetaka déjà mo batour? Ouais, déjà nabandaki en dehors ya mwa orchestre, toye na mwa orchestre na biso, tobenga yango Bochacha Star. Tozalaki na Bazakoko, bamasanga moko uwe akoma mpe pasteur, aza je crois na Cameroun et tout. Après naye kointégrer te, mais toye kosala mouvement na masa na biso moko Charlie Adjanga, leader couleur, aza na Finlande, ye nde azalaki fondateur ya orchestre na ye. Wana place tozalaki na Bastreli Mikobi, abeta mpe na Zaiko, bamasa na biso mosusu Serge Yenge, akoma prophète. Tozala mwa ebele oyo tobandi koévoluer na orchestre na ye. Et bien après nayaki kokende na Matonge na orchestre moko, Collège Tindika ya Fredi Kalema. Tobanda kobenge Fecal Production, place nayaki koyeba Meme. Pacheko. Pacheko azalaki petit frère ya camarade ya Fredi Kalema, je crois Dadi, si je ne me trompe pas. Bon, na sillonné kaka, hein, na sillonné, mais côté epesaki nga force ya comprendre vraiment que je peux faire quelque chose dans la musique, eza na 96, heure nakotaka pa Duc Hérode Mandiango. Aprofite ya le Dik Mandiango, basala mpe toza kuna nde place naya kokutana na Baburo Mpela. Flamme Kapaya. Flamme Kapaya, Baseleo, Bamamale Tupac, Bazakoko, kongo ezala na Sakoko G100. G100. Place naya kokutana Bapekosa Animation, tozalaki Barides Makoso, tozalaki ba Serge Mabiala, bato ebele. En tout cas ezalaki neti mwa équipe nationale moko ya jeunesse. Et bien après naye koya na Wenge Kumbela ya Aimé Bwanga. Aimé Bwanga. Napesi mbote mpe na mosika, mais naumelaki mpenza mingi te. Après directement naye kokende Quartier Latin. Et ça, dans l'histoire, ils allaient toujours dans le début, place et le point mon déclencheur, place déclencheur qui kokota dans le Quartier Latin. Comment ça s'est passé pour na adhérer Quartier Latin? C'est qui a approché Jordan Koussa de Koffi Olomide? Ok. Logiquement, koya wana, c'était pas facile. Déjà, à l'époque, il y avait Suzuki qui venait à chaque fois à côté de chez ma mère. Parce que Mboyo abandaki kofutela biso na numéro 20, Mboyo na 18. Suzuki abanda koya wana souvent. Suzuki Joe, c'est un cousin, c'est un frère, c'est un ami. Mboyo, c'est qui? Mboyo ya danseuse, ex danseuse à Quartier. D'accord, ok, c'est bon. Akufa mpe boye, question na reposante. Alors nakoya wana, Suzuki déjà ayebaki deya biso tobeta tia na quartier et tout, aproposaka nga déjà ya koya Quartier Latin, mais nazali na confiance na nga te, il faut être clair, et j'avais un peu peur du genre peut-être bandako oyoka bamusique. Grandeur ya Koffi Olomide ou Tout, non seulement grandeur, mais milieu wana, il faut kaka kolekisa bato, tout ça. Moko bakobangizalaki bien avant. King Kester Emeneya, que son âme repose en paix, asala Victoria na ye, mabanda kovanda juste na avenue oyo avant avenue na biso. Donc ye grand frère vraiment na famille et tout. Et après, colonel 150, oncle Arceleo, et son âme repose en paix, na profite na pesi mpe number 1 10 basalamu kokazali oncle na ye colonel 150 nde aobligeaki nga. Donc bamerci na ngai ebele ifo napesaka na ye. Normalement neti lelo boye, mokolo ya bawa fai nakende ata kotala kote bakundaki mpona remerciaka ye, parce que grâce ya lolenge na ye nde nazala na Jordan. Colonel 150. Un motivateur pour toi, en fait. Voilà, un motivateur, parce que lui, il m'a obligé. C'est-à-dire soki ezali likambo ya filme, nango basimbelaka filme na nsima, parce que moni nga nakolaki un peu mwa nokonoko sport mokebali plus sport. Maintenant na sport, ye azalaki capitaine. Ayebisanga souvent: "Mais Jordan, yo, oui, nazomona na makambo ya judo, balutte, mais naomonaka il faut oyembaka, parce que oyembaka déjà bien." Nga namonaka: "Ah, vieux, makambo okeye na ngai." Et bajour mosusu azalaki un peu sévère, il m'a obligé. Ayebisinga: "Jordan, tant que nga nakozala awa na dojo oyo, omataka te soki yoki Quartier Latin te." Jusqu'à ce point. Ah. So naa nanga mpe ndeko neti vie kaka quartier, baobligation boye ndeni tema nalingaki sport, naomonake no ate naokende kaka mpo nayaka kobambana na ngai. Pour protéger sport, non? Ya Oyo protéger sport na ngai. Ye mpena banda komemanga mpenza na palais na ye wana, azovanda na avenue moko Bula, avenue ya Baka ya Witese Lokolo, non, naloba ta Bula, 100 points si je ne me trompe pas, avenue ya bavie na nga maître Kawashi, ovanda mpena na ebonga ada nazalaki molai. Nafandisanga na ebonga, amona tie mpenza cassette, aoyebisanga mpenza ndeni: "Yo, il faut yoka Suzuki na Modogo. Yoki Suzuki, ozoka Modogo. Yo, il faut sala biloko Suzuki, sala mpe biloko ya Modogo." C'était un peu difficile, mais avec le temps naprenaki habitude, nakomi mpe korépéter yango. Donc nazali déjà préparé avant naya Quartier Latin, parce que nga nazalaki fan ya Quartier Latin te, pour être clair. Nga azalaki plus baVictoria, baBig Star, baWenge na biso tala Bandalongo. Comme tout le monde à Bandal. Comme tout le monde na Bandalongo. Mais tobandaki koenvier Wenge ya kokota yango te. Biso tobandaki kozala na espoir ndenge Wenge esimba, biso mpe kosimba un jour, mais tobandaki koenvisage te ke ifonga mpe nakota un jour Wenge te. Tomona kaka lokola Wenge babeta na bango mpe bamotu te esimba, donc biso mpe tokotya kaka elikya ekosimba nde Wenge esimba. Or ezalaki destin moko te. Nde omoni na lika yango baorchestre wana ndenge na yosala Christ na Quartier Latin, puis voilà quoi. Nani amemi yo na Quartier Latin? Colonel 150. Amemi yo ti oyo osala test na kati ya Colonel Quartier. 150. Et lui, il avait de relations na Quartier Latin à l'époque ou? Azalaki bagarde du corps rapproché ya Koffi Olomide. Ye moto amemanga na Quartier Latin. Na remercie ngai parce que banzembo ya kotya ye nga nde nasalelaki mpe test yango mpe esala ye nga bien. Okuti Quartier Latin, okuti Quartier Latin oyo ya bambiaka, parce qu'il faut le dire, ntango okuti Quartier Latin wana, Quartier Latin euti elinga euti kopanzana, académie euti ekosalema, elingi esalema. Okuti Quartier Latin oyo basanchitu babaramboa, bato wana tu oyo obandaki koyoka na mosika, mwa crainte oyo euti oloba ya kisi. Mais ntango oye sikoyo, c'est-à-dire que il faut ye oyeba devant Alain, devant Mopao Mokonzi, sentiment nini ozalaki nango d'abord? Non, ezalaki sentiment te, ezalaki ntina koyeba bango nini, ezalaki eloko moko oimaginaki te. Maintenant ekomi, maintenant tu te dis il faut na épater moto oyo. Mais nakoépater ndenge nini? Parce que bilombe. Neti basuzuki bauti ozala wana, bamodogo ya Baramba bauti ozala wana, bache Guevara, l'homme de Santamos, wana azali na Sam Tshintu po Che Guevara ayaki basala na académie. Osanti mpendake babadi ya ndonga, baeric Tuti, bamamane déjà baza wana, basavane de Picho. Yo ye normalement na deuxième voix. Oya kosala nini? Na deuxième voix, soit Modogo, soit Suzuki, soit Mama moko na bango. Fo apemaka de temps en temps mpo yo fo. Oyo ovanda. Mais heureusement, nde balobake ezalaki mpe ka important, bana mai mpe kaka balongo oya mosusu oyo kaka bazalaki mpe tonga tozwa mpe basete ya kosakana te. C'est-à-dire na basete elingai eza te mpo balekai biso, mais bord na bango. Si, si, si. Bana bango. Bambiaka ocomprendre sikoyo bino boye so bazalaki biso na ngai na yanga te oyo ye oya koyenga na pesa modogo. Si, c'est ça, c'est ça aussi. Oye kaka bonga Yale. Na longola modogo. Yale. Omona teke eza compliqué. Oyo eloba vie na nga Didier Lionzo, aloba na nga me bakusa oyo bino fallait mpena botutana na bamodogo, esalaka mpe na récupérer yango autrement, tobeta soko banzoto na bamodogo na banduleka ya Si, bapoto awa. Ouais. Naoniata mpena osentir na niati asentir na comprendre ke ah non, série wana na lelo tokobunda sikoyo nde bien. Oui, okoti Quartier Latin na Osho, j'espère. Na Osho. Ouais, ben, nzembo nini? Vera moto namoni yo, ça c'est moto aye na yo, fallait Vera mbo ayoka yo. Yo moko oponi nzembo. Asalaki détresse ya biso Didas. Didas Bula. Ouais, nayebi détresse wana. Okofi ayemba na film, je crois. Il y a une fois, il y a une fois, moi, Mais na nzembo wana te, mais na album. Na album wana, oui. Tozwa mwa ndambo. Nzembo wana ezalaki obiki nzembo mokili. Amina ngai, faute na ngai te, kasi ya motema oyo bapesa ngai elukaka ezaleli ya lolenge na yo, yango na mipesi boye. Amina ngai, faute na ngai te, kasi ya motema oyo bapesanga elukaka ezaleli ya lolenge na yo, yango na mipesi boye. Yaya na Gisele, motema na ngai nyonso napesa yo, mpo bayebisaki nga ozalaka sérieuse. Nasengaka yo mwa fidélité na mwa patience, tobongisa avenir. Yosala wa ngai fololo, nalo na yo na motema. La belle de bekanisa mwa moke, mikolo ebele navandi mosika na yo mama. Soki l'amour ezalaki te, mbelelaka banzoto epai mosusu. Nga bibi, nga na yo tokobalana, matondo ye, nga na yo tokobota, bibi ye, nga na yo éternité. Refrain yango ezalaka: yo la jolie ye, mwana ya mamelo, oyebaka yo trouble nga bongo mpona yo ozali ye. Kanisa moke, bolingo nabonzelaki yo santa wana. Soki ofai na atake na mondoko, yoyokana na baboti bayo, yokenda yosalaka nga nde mabere, chéri na munu complicité mpe ya famille babombaka yo, bango nde babouclier na yo, bamemaka yo epai yo okendeke ambakambo ya nde monoko ozonga. Jordan. Il faut na yamba moko po ena uti modogo, il faut attaquer Suzuki, c'est wana il faut osala sikoyo biloko oyo okokoka. Bolingo nabetelaki tolo, soki lelo tokabwani, ekopesela boni, boni ye, boni ye, boni ye. Bolingo nabetelaki tolo, yakaka mpo tobongisa. Nayebi bolingo ata ewumeli eza garantie ya libala tere. Nzete ebota, ekola, ekweyaka mpe na mopepe, mbinga basaula. Surtout que ntango te tyoka mbongo sepele. Te, il faut sepela. Ya mutaka makofi, il faut sepelaka, il faut sepelaka. Je crois que esala esiko ntango oyembi, parce que na ntino na osho, ntango banda ovanda na so, moto oyemba, bato to baza ya kovanda, baoyoka sikoyo. Te, wana toya bankila. Ah, d'accord. C'est-à-dire nkila, mutungu nanu kila, c'est-à-dire eloti, c'est-à-dire oyeka kolukaka avi. Non, mais quand je te dis que bakolo orchestre te, badoyen. Wana siko parmi badoyen oyo tokutaka, au fait, baoyo oyo bakokuta biso, parce que tozalaki recruté, bao. Bango déjà. Michanga esalami, bao bazongaka. Je me rappelle JF Ifonge, oto bana obengeli roi Zabaleta. JF Ifonge azalaki, Savane de Picho azalaki, Mama Leki Paka azalaki, Babia Ndongo mpe azongaka. Je crois bango misato oyo bautaka poto, en fait bango 4 oyo bautaka poto baye, et puis Eric Tout déjà azalaki. Oyo biso osali test, bango na baye te. Peloton wana, peloton naomona ya bato ntango académie esalemaka. Ezalaki opesi mbongo, lerambo abela, basali lerambo akoma kosolaka kaka. Osali mpe na vie mpe na kati mpe ebaki. Ouais, parce qu'il faut le souligner, formation on a ya Quartier Latin Academia, soki kwa ndenge wana eli mutu kozala quand même la même personne. Non, c'est normal. C'est normal. Biso bato nde bachekekaka mente. Bakenda. Bakekaka. Perdre bato kaka bongo. Basomona bakekaka bo. Baboro mpela. Zizu Ballon d'Or, bakekaka bo, bamodoko, ozo comprendre, ezalaki eloko moko oyo lekambo azalaki nango na motu te. C'était vraiment à digérer difficilement alors. Venu na biso mpe inspiraki ye kaka confiance te. Falaki tozwa mpenza temps po ye se remonter, tu vois, c'était pas facile. Parce qu'il a eu à traverser de graves moments na bato bakendaki. Tout à fait. Magie. Et puis ça il bango tellement confiance. Parce que bango nde image ya Quartier Latin. Tout à fait. Et air bakei, il faut qu'on recréer. Heureusement, lui, il était là, le boss, na savoir na ye. Ayebi eloko alingi yango, moni ya toye tobeta bana mayimba moko bakao technique. Boye bokoti, bozalaka ebele. Si. Quartier Latin oyo esala attentat, vraiment des musiciens na lobango plus de 18, plus de 20, bato bazalaki ebele. Ezalaka ba 100, ba 60, bachanteur kaka. Bachanteur kaka, parce que je crois même, c'est contredire nga, hein, si je me trompe, est-ce que ezalaka parmi baraison te oyo Kofi adécidera enregistrement ya attentat fait esalema na Afrique du Sud, parce que il craignait peut-être que okende na peloton wana na poto, ntango mosusu elingi ecréer eloko? Non, moi je pense c'est pas qu'il craignait, mais il voulait être sûr de nous. Parce que attends, tu pouvais pas prendre des musiciens, t'as pas confiance, tu les amènes en Europe, akende kozwa ku moko boye, ayeka na bino lisusu boye. Non, il falaki azala na confiance na bino, azala mpenza sûr ke bato oyo bakobunda bitumba oyo. Yango efalaki arôder nanu bato na Afrique du Sud, osali studio, atala rendement na bino eza ndenge, puis public bakoyamba bino ndenge, avant kasala prospectus, moi je pense. Kusa oye Quartier Latin, attentat na porte, normal, bon, attentat fallait esalema, tu te disais quoi dans ta tête en fait? Bon, la première des choses ezalaki na mikili te, o boye quand même ebele, yo mo te elakisaka bino. Bokokende. Mais boye nanu, bon, tomeka nanu, parce que tozalaki tellement ebele, à un moment donné bakoma kokata biso par 12. Donc bakokata groupe de 12? Groupe de 12. Sérieux? Ezalaki facile te. Na oposo te, mais tellement tozalaki ebele, bakati yoka ata ba 60 chanteurs, je dis que des chanteurs, 60 ou plus. Parce que il faut le souligner, raison ezalaki que le grand Quartier Latin est parti, moto nyonso alaki kobanga Quartier Latin, parce qu'il voyait Modogo Suzuki, nanani, nanana, tout ça, tout ce monde là qui chantait, il faisait peur na moto azoyemba na kikoso to na balabala aya koadhérer Quartier Latin. Ntango bakei, tout le monde avait besoin de venir auprès de Kofi. Structure ezalaki, parce que tozali neti na Babinda Bas bazalaki, bafeli. Tyson. Baesthétique Cikapela bazalaki, bavieux vieux Do Akongo azalaki. Tout à fait. Vieux Poli azalaki, mpo vieux Fofo ayaki mpe lisusu. Donc structure déjà ezalaki. Parce que ezangaki siko bato bakoya bakota na jeu. Donc il fallait vraiment kopona bato oyo bakokota na jeu. Po Tyson alobaka te, mais abomaka danger. Ye oza koseka na bino te, moka po nkila oyo kunda otala nkila oyo monaka osala pene. Ancien doyen. Osala nini? De baforme topense na yo. Tali jao basala na yango wana santi binda. Donc yo mozo tala bassiste moko boye, Metiola Gogar aloba sikoyo trop te. Mokolo orchestre mpe akumisaki fort. Mokolo orchestre moke moke ba le plus beau bassiste du Congo, plus beau, bomona peke oui ape Gogar. Soki botala kaka je ndenge ezokende. Mais sikoyo attentat akusa, attentat faut esalema, album faut esalema. C'était avec quel esprit po yo bayebisa biso babi toi c'était trop makambo bamusulman, yo barep kaka na bazambala na bazambala? Déjà nga petit ya des affaires wana, bavie nanga, badede Bokeli, badidier Lionzo, bajean Marie Boto bazala na Poto. Raison de plus ozwa vrai coaching vino déjà. Aza moto alingaka mama ya bilamba, petit ya Kinkester emene na oya bakuku ndenge. C'est-à-dire problème eza nini? Biso heure toye, permettre nga natanga bakombo. Y a pas de souci. Heure toye neti na bafali wana, Fally Ipupa, bashekito mutaratif na bana bandani, tosalaki idéologie, faut tozala propre. Biso bana mpo ya kosala basacrifice na répétition, tosangisi mbongo, tolouer mwa taxi mpo kafuba kaka ekitisa biso na osho, esalaka badifférence pendant que les autres babetaka pate baoya. Biso tolinga tocréer mythe moko boye etire un peu attention bato. Attention ya bato. Et puis aye moko lirambo na oya na babubu te, soki bubu seke baze riche. Zambala ya pembe. Te, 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 wana bakosi. Tashbir kaka na liboko. Nayebi même pas makambo wana. Nga na chrétien depuis mère na nga aza moto ya missionnaire balobaka, et puis nga mona priaka na centre d'accueil universel. Donc côté islam, en tout cas naleka wana te. Attentat awa atakaki yango ndenge? Parce qu'il fallait attentat ça. Défi ezalaki d'abord ya koluka koimpressionner kolo orchestre, c'est-à-dire koluka kocréer bavocaux oyo ekotuta ye po démarquer. Il faut bina bien, il faut ozala na spa bien. Omoni eloko ezalaki important. Et déjà bakoma rôder biso déjà na barépétition, je crois baimage eza. Kutala nalelaka nange mebleke oyo esepelisa bano kabobonga nalelinga nanye. Basela route de Bercy wana, toi tozalaki chaud. Soki nzembo ekoti, onyati voko, soki onyati voko, onyati voko, parce que toza besoin noko sentir que toza mpenza prêt. Et c'est par là nde esalaki ke topréparé sikoyo mpenza attentat bien. Malheureusement ngai na JF Ifonge tokendaki te. Kusa oadhérer Quartier Latin avant tozonga na raison nde nini yo na frère JF Ifonge botikalaka na voyage ya attentat. Napesi ye mbote na ndeko na ngai ya limia, vie na ngai, nalela émission na bino, ma vie natalaka bino. Il fallait imposer ta voix. Déjà voix na yo ntango ye ezalaki vraiment accepté facilement te na Quartier Latin, ezalaki. Il y a eu déjà les Modogo, les Suzuki. Voilà, il y avait déjà une philosophie et il y avait déjà une idée par rapport ya ba voix ntango ye. Qu'est-ce que tu as eu à faire? Parce que il fallait, ouais, s'imposer, il fallait s'imposer. Qu'est-ce que tu as eu à faire? Non, mais le problème ezalaki il faut koluka komi introduire dans l'ensemble déjà. Mais ye moko déjà, le Rambo azalaki na ba idée na ye. C'est pourquoi des fois je me faisais pas trop voir, hein, e makambo ezosalama po ye aza déjà na idée na ye. Ayebi ke bon, basamba ke bamodogo, basuzuki, babouro, bon, ye azoluka sikoyo babiloko moko nde ezalaka ba à peu près. Nga sikoyo na bacouleur wana nazalaki te, nazalaki na ni accent modogo ni accent Suzuki. Nazalaki neutre. Confiance ezalaki na mingi te. Nayebi te soki ozose rappeler, même bazwaka master na biso moko abanda kobina ndeti bourreau boye, fallait baressemblance ezala. Po à l'époque ezalaki soki otala ye mosusu de Bodina, omona ye mo ndenge mwa Sam. Moto azalaki neutre ezalaki plus Fally. Ok, ouais. Par rapport à Quartier Latin, par rapport, voilà. Azalaki neutre, ndenge mpe nazalaki neutre. Mais ye Rambo ayebaki comment il fallait utiliser. JF Ifongo nde bando préparer les Savane de Pitchou po. JF Ifongo ezalaki pire Savane de Pitchou. Po bino kuna na Quartier te ezala ebongo Wenge ezalaka na makambo nango, mais Quartier te makambo na bango ezalaka déjà. Latino, c'est la famille. Keba keba, soko bouger batie mosusu. Te, mais biso Latino plus famille. Oui, ça on le sait, plus, on le reconnaît. Plus famille, parce que on prenait du temps d'être ensemble, bosser et tout. Ndenge yo bosalaka clique na yo na Fally na Montana, tozongela yango après, toloba na makambo toloba oyo. Ok, tozela yango kaka, tosala mpe nini? Tozongela yango après. Ouais, tozela kaka. Il fallait oyo imposer voix na yo, voyage ya attentat. Ya attentat, il fallait tokokende Afrique du Sud. Tozo préparer ba mawa, trahison na yo mpo yo ozanga lumpemba. Shamazulu. Mawa, jalousie na yo mpo yo ozanga marque, pitié, Shamazulu, mpo yo ozanga référence, yokobonga jamais mpo motema no mabe na wenze ozalaki na mesa wana. Sikoyo nga sikoyo nasala sala oyo Nzambe alingi, mobomi ntango yaya aobaloli kazaka, ocomprendre? Comme nakendaki te Lola, si comme nakendaki te, Mabeli, grand prêtre Mabeli digital, Lola Mtani ata. Alex. Mete Njoboke. Beloti. Mais Lola mutu moko bien, parce que bauti obeta bord, aya mpenza, ayelanga mpenza salopette moko ya chocolat, je me rappelle. Donc alakisaki nga ke po Lola ayaki après biso ti, mais emoni influence ya mwana vieux Yogo, comprendre? Master ya mokolo orchestre. Donc il est obligé, le Rambo, il fallait atombola eloko wana. Lola ye okende asali vocal na nga moko juste mpo na olakisa ok, j'étais apte et présent. Mais omoi makambo ya mouvement, lelo 12 eyebetama, lelo 12 12, mais biso toyeba ye 12 yango déjà kala, ezala mpe na Latino. Finana ya finana. Ya osakana te. Savana ye osala vocal na nga moko, nasalaki nga banda osala yango: soki nazalaka bulldozer, grand chaîne nabuka bakale wowowo, pila mosike bati mobe ozala na bobangi Nzambe, banganza banganza veve mama. Nga asala yango bongo. Savana asala yango: soki nazalaka bulldozer, grand chaîne nabuka bakale wowowo, bienvenido la mwekaton, tozala na bobangi Nzambe, banga sele mbula kati Landri Futila. Déjà mpona olakisa oke nazalaki déjà, mais chance ya kokende nde mboka wana ezalaki te par rapport ya mwa mpe mitema mabe ya bana mai. Et puis JF mpe azalaki tellement yanke, il fallaki batika ye mpe, bakoka otike mpe ye moko te. Yo mpe yanke mosusu tikala mpe na JF. Te, nga soki ezalaki na kiyanke te, mais ezalaki kaka bana mai mosusu bamonake non, mwana mai so azwi déjà espace, lelo lelo ekozala mwa genre. Nde nga natikalaki. Dans ton cœur, tu te disais quoi? Est-ce qu'il y a eu des moments où tu t'es dit: tala makambo mente 150 atie nga lisusu na ye na makambo yango oyo asouhaitaki na ya batiki ngai lisusu, bayi moko basakai na ngai? Non, au fait nga sikoyo nazwaki yango mpena bongo te. Nga nazwaki yango que la guerre sera longue et populaire, ocomprendre? Ouais. Nayebaki ke bon, bana mai bakesala boulot, sukasuka baozonga kaka. Mais bitumba moko liso eza oyo esenga tokende défendre couleur, ezala na valeur koleka même oyo toosala. Tout à fait. Na garde nerf solide. Nazela baya na barépétition, il faut naluka na marquer lisusu mpo nazwa espace ya kosala makambo mosusu ekozala important bajour ekoka koya. Yango moni ya bana mai bazongi, tocontinue kobosser. Vous continuez à bosser l'album Attentat. Moi, personnellement, hein, moi je me dis que c'est l'album où ils font la Bercy. Nga naloba yango ngai, nga naloba yango nga, salutation na CNN, hein, Alligator. Bosali oyo basalaki, bana mai baye bazongi bien ke bokomaki kopréparer force de frappe, mais Bercy eye sikoyo, il fallait kokende kobeta Bercy. Bobandi kopréparer Bercy, oyemba te na Attentat. Attentat oyo nayemba te. Sikoyo na kopréparer Bercy, ozalaki na courage ya kopréparer? Ozali na idée neti bakotika Lola bamema kusa to basala neti ndenge nini? Non, bon, déjà ezalaki na esprit ya kotika motu te. Nayebaki ke lokola na raté kotya voix na album. Mais nayi makasi na spectacle, donc nazali nao na bachance. Ouais, moi bachance ezalaki na. Omoni, lelo bato bazwaka ndule na ndenge nango. Ndule eza nde bato balobaka, eza kaka o aspect te. Ndule eza soki orater chant, bongisa sikoyo danse. Eza na point, eza na côté moko ekosauve. Ezala na côté fort moko ekosauve yo. Ozomona sikoyo, moi je m'étais déjà préparé par rapport à tout ça. Nayebi ke bon, nauti orater palaki, mais Bercy eza parce que Bercy eza eloko moko oyo ekotikalaka koleka ye mosusu atantan. Mais il faut nasala nini? Il faut tia empreinte. Donc obligé nde sikoyo ekomaki tokomokangama na bana mai, parce que déjà avant tobanda koniata bachorégraphie moko. Yango wana omoni ngai napesa mpe bato conseil, il faut koparticipaka na makambo, parce qu'on ne sait jamais vent nini ekoya komema bino. Est-ce que au départ danse ezalaki point fort na yo? C'est juste une question comme ça. Bien sûr que oui, parce que bachorégraphie tout ya Quartier Latin, je dis bien tout ya série na biso, avant même Bouro azonga, tobanda kocréer yango nga kaka na Fali. Nabi bien, bachorégraphie tout, tobanda kocréer yango kaka nga na Fali. Wana déjà bana mai mosusu basi balongwe elongwe. La preuve ane, so otali, omonaka côté danse, même ba Give and Brown baye après, ba Gibson baye après. Siko ngai nayebaki eza point fort, nayebaki ke Ramba uto perdre bato neti ba Jeko Zizu, parce que Jeko nabeta na ye déjà na ba 96, nayebi baprise na ye. Ayaya koko wele, aya yotano ziyungale, aya pila mosika ebandaka Alain Santiago. Pas peut-être pas ya pas Dikerod. Pas Dikerod. Nayebi baprise na ye, nayebi ke Dicap soki abeti eloko, papa na suka babimisa likolo awa na biso, ozo comprendre. C'est-à-dire ye mpe ndenge aza wana, tokoza toyokanaki te, mais so tobimi deya ngai na ye une fois, so totalani, toyebi ndeni tokende ntina suko ndenge topreparaki yango déjà. Nayebi ke ya makasi na loketo, nga sikoyo naotala efonga nazala mpe mwa agressive na danse. Na danse. Nga sikoyo naye na agressivité, soki koyoka bagangaka agressivité, nga na ye sikoyo na agressivité wana. Ayaya koko wele, ya pila mos, ya pila mos, ya ayaya koko wele, ayaya tangu diyungana, ya pila mosinga. So esali couleur ya agressivité na loketo, epesi eloko moko boye. Soki ezosenga chorégraphie, soki bato bazala, il faut nazala nga mpe nayebi badanse yango bien, nga mpe naocontribue na bapa kino ya te koto tobeta yango boye te, tosala yango mwa boye, parce que espoir etikali kaka moko na bina bi, mpo makambo ya chant esi elekaki déjà. Nayembi na nga tia na album te, bayembeli nga déjà bavoko, espoir ekomi moins. Mais comment espoir s'envoler. Mais excusez-moi na kato parole. Mais comment tu avais ozwaki yango ndenge nini? Préparé ba répétition, oyembi, omoni bavoko no bayembi yango. Comment tu avais réussi cet album ebimi? Sikoyo oyebisa ngai, sikoyo ye mouvement bato sika wape eloko te, nabi nkila te ya toyo bankila, c'est-à-dire todefa baforme ya mosusu. Mais est ce que ozalaki na mwa boxer vrai à l'époque? Est ce que ozali na mwa mokadi ya bien à l'époque? Parce que yo oye mpo kóma nango sikoyo mwa 5 6 7 8 9 10, osala nini? Soumission. Ya kosakana te. Yo so mona moto aye kosenga tomboyi liboko, saka liboko na 7 ere, ozwi nde osaliki grand prêtre. Na nayebaki ke bitumba eza nanu, bana mai nde bake baozonga, tosala eloko moko toprépare. Donc ngai fo nazala nerf solide nde nayebisi yo. Nazela tokóma na kote wana, mpo nayebaki en tout cas côté chorégraphie na ozanga te. Je me voyais, parce que le mam azali makasi na danse te. Mamale, ouais. Comprendre? Ça, il faut le dire. Maintenant, à l'époque, na côté mpe na danse, ezalaki nga, Savané de Picho, Dicap, JF Ifongi, parce qu'à ce moment là Bouro nanu arégional ayebi biso te, parce que nazali na mwa baespoir. Et puis nayebi Rambo par rapport à bataille, aotalaka non, bon, Jordan apo c'est wana adia maestro, hein. Mais mo nzoto dimi. Nayebi ke le Rambo aotala mpe par rapport à bataille, amonaka nyonso na taille po ye makambo tout. Bien calculé. Bien calculé. Et je me disais que j'ai encore de la chance ya kokende kobunda bitumba oyo, mais il faut perfectionner, il faut natika mpenza bamakambo mosusu ya pamba pamba. So babi 10 heures, ba 9 heures kingani. Oza deya wana. Mais faut, enfin, faut ozaka ndenge wana mpo Bercy ezoya. Comprendre. Mais qu'est-ce qui s'est passé, Kusa, na bapréparatif à Bercy? Qu'est-ce qui s'est passé, Jordan Non, Kusa? par rapport à quoi? Jordan Kusa. Opasola. Oui, na makambo ebele okomi, veut dire affection exagérée yo na Kofi. Osala nini? Non, c'est-à-dire, je m'excuse, omoni na mouvement, chaque leader kozala na motu ndeti nga na orchestre na ye ezalaki grâce. Ah, Kusa. Vous comprenez? C'est-à-dire basérie wana, ndula ebanda kokende mabe, baguerre impossible. Et nos guerres de l'époque, c'est pas comme les guerres d'aujourd'hui. Rien à voir, rien à Hein, voir, rien à kofinga voir. babasi ya bato, bamama, bamama, bana. Non, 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 non. non, non. Ya biso na ofinga yo na makambo na yo. Et ça se passe dans la musique. Ndule. Rien à voir na vie privée, rien à voir. Eh. Ça, c'est vrai. Sikoyo na époque yango, guerrier ezalaka Savane de Picho, parce que toyebaki ede le roi de croco. Ah, outi déjà El Paris. El Paris déjà noko. Poto. Voilà, les mama azalaki un peu mouillé, hein? A trop agressivité te, aza mwa ndenge na ye. Sikoyo nga mokonzi sikoyo ya agressivité, po des fois na banda otya bato mal à l'aise, nake mpe nanu poto te sikoyo. Okonte kaka na des affaires. Non, ye azali moto aki ester. Kasi mpona forme. Te, ye moto aki, non, ye mpe banda otyanga babord te. Wana ye mpa okende petit kembana. Ah, ye azopréféré kuta apesaka kutu bato mosusu baplan, me nga te. Ye mpo na ye aomona kaka ke aokotisa nge esika okenga na rancune esika oti lelo apena na rancune na des affaires, po bamoment wana mpenza naa na besoin assistance mpenza, nazwaki Mais ye yango te. aotala kote mosusu. Non, ah, ye mpenza omona mpenza ke no bazali na trace moko boye na Bendoson mpenza ya Abendi baplan. Alibéré baplan, mais yo sikoyo petit na ye, yo se ma vie mbati wana rouge ya babar, ngai nalingaki yango te. Oh, apesi yango Bendo, omona mpenza ke no eh, Ta vieux. Eza rien, toza kaka. Mais esprit sikoyo ke bon, il faut nga mpe na marqué, na marqué ndeni. Du coup eyosala baguerre ya bawenge. Wana nano toyebi poto te, parce que bato bamona kaka les allées contre Ben Laden. Mais avant ça, côté Rambo asantaki ki guerrier. Tofanda tozotala Karibu, non, ezalaki émission ya Raga ya vie Mbuyibwebwe. Je crois à l'époque, oui. Ouais, eza Mbuyibwebwe. Sans faute. Sans faute. Ouais. Eh, bato ya BCBG balekaki bacrache. Sikola nayembi disque te, naoloba bien. Parce que disque yango ezalaki attentat. Attentat, Oyembi yango. Nayembi yango te. Balekaki bacrache, danger mpo na le Rambo. Savane azalaki, Esthétique azalaki, baleki sikoyo na émission. Non, baesthétique balekaki avant. Savane baye koya après. Sikoyo tofanda sikoyo chez Rambo, tootanga façon baosolola na degré baniataki le Rambo, cohérence eya te. Rambo mpenza azoloba: en tout cas nayebi te vraiment, mais nga mpenza donc nakozwa mpena mi. Ah, nayebi se prise nga naza awa te, atani nga boye ti tosadi naoloba mpena makambo important, makambo ozobala ngango wana, nayebi se te prise nga naza awa. Ah bon, yo est-ce que sokota d'un mouvement oyo? Nayebi se te prise nazalaka déjà, mais nayembaki nde atantan te e osusi considéré ndeti musicien na orchestre oyo. Nayebi se si prise naa mpena musicien awa. Obandi nano contre ye nano. Si, ah bon, nga nazoloba, yo ozoloba. Nayebi se non te prise, naloba ndenge mabe te, mais nayebi ke nga so naleki ekochange mwa baaffaire, c'est pas possible quoi. Merde alors, wana ozobanga mpe mpo nanaki ata Braza te, mais naolinga. Namemi yo ata Matadi te. Te, même pas. Ah, na nzanza kuna eh, te eh. Na namemi yo ata Te. kuna. Même pas. Eh. Donc un mot soki baleki kaka wana, mais merde alors, mais c'est surprise nga kosala, mais putain de merde de Dieu, sors de chez moi. Ah ok, bon, c'est wana osapeni obimi, mais omoni bayesi kobenga, il faut za bato mo bayebisaki ye: ah prise, pesaki kaka chance, omona mpe ake achange badonné. Meka ye nani? Mais ka ye kaka genre na ye mpenza bakoloba nini kuna vraiment? Donc tosala na ye, donc yo sikoyo oloba nini kuna? Nga bise te po so oyo oyebisi nga ka oyo nga na oloba na ngai, oza mpenza sûr quoi. Na bise si prise na oloba na ngai, ah pas a déplacé, abenga na Raga, baréserve mwa minute mpo. Petit moko boye alinga akota na cour de grand, bon, ayebi ta oloba nini. Désolé, bato baolanda, bo en vouloir nga te, eza juste le passé. Ouais, c'est le passé, ouais. Le passé. Pa tokota mamo na kara le Rambo swa raga nakoma esthétique, batala ngai, Savane batala ngai, mais oyo kutu nkila oyo. Ayosala nini? Ata kutu bangu apamba oyo nzanza kota ba Gibson nano ake te. Ayosala nini? Siko awa ye osala nini? Ono prince abi aleka noko mpe akotie déjà. Est-ce qu'on a côté avec agressivité britandela po na otala ke Kishidoka plus Bandal. Poto moko eza, mais nga sikoyo na ose figure te, ezaka danse te, mais il faut noko akoma na confiance. E nazwaka sikoyo parole. Maintenant, toi, c'est qui? Bon, c'est wana naza, ouais, wana confiance abatise nga da Jordan. Ah, Jordan, ah ben toi, tu voulais dire quoi? C'était nga bafrançais wana nanu te, c'est-à-dire omoni JB, hein? Donc JB Savane atali esthétique, esthétique atali Savane, babi ok, tomoni makambo ekomi sérieux. Donc JB, omoni yo ndongo oza wana, donc c'est-à-dire le Ramboko à niveau na yo te quoi. Donc yosaka niveau mona babiso balola banini, le Rambo na pale agangi po ye so sentiment eleki, asota pino ndenge mwana moke. Le Rambo aganga na memi yango na agressivité. Mbuyibwe atuna ngai: «Mais à qui tu t'adresses?» Oh, mais naloba na JB te. Mama, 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 mama. Hey, monsieur Sila, tozonga chez les Rambo, mais fête banda. Le Rambo: «Non, non, c'est pas possible, non, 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 mais mamie, mamie, non, non, c'est pas possible quoi.» Donc yo zala depuis kala, ozala mpena depuis kala. Oh. Nga na biso: «Ouais, prise.» Ah mais non, c'est-à-dire nayebi te quoi. Apesi biso sikoyo 600, ngai, esthétique na Savane, tokende oduna wana mpe mokulu mpe. 600. 600, ouais. Na biso pagai na Bandal wana, parce que mwana Bandal atelemeli vie na ya Bandalongwa. Bon. Bamaître epai banini, siko ngai na obanga na nga te, mpo nayebi bamaître yango banani, kaka bamaître awasi banani, sadi tosalaka bamaître Ngambe Makumba, bamaître Magouche. Bamaître Richard Nyangule, bamaître. Sadi naobanga te, nayebi ke wana milie na nga. Eloko moko mabe ezala te. Mais kaka bamaître yango mpe baprotéger ngai, ezalaki ye mo boye pa basignale ono kusa yo ifo bunga mpo kala te ko mpo oyinda biso tokotya opoi te, etalaka yo oza moko parmi biso, donc esa fomonaka obungi, vuya moko eyaki wana. Barate. Na biso tosala tapage ya kosakana te, tozonga na kaka Rambo. Je me rappelle, babengango baantenne ya voiture kutu ebukanaki, taka 600 à l'époque. Ex danseuse na biso mo AC Mila sa wandika fâché, omoni président sikoyo bakendaki takutu yoka Rambo: «Oh, oyo eza nini? Oh, yebi affaire petit asali te, non, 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 non.» Apesa biso mpenza lar, nakoti siko cour des grands. Rambo siko acomprendre ke bo guerrier moko abotami mo nde siko bafere ezalaka. Faut otindika ye. Il faut siko kotindika ye. Nakomi abenga tout le temps na palais, to asanti mpena ke non, nazwi commando suicide moko oyo ke c'est-à-dire ngai nakolala kaka pongi ya kosilisa bafere. Moti kokote mpena nakotaki sikoyo na g. Okomi na très, okomi mpena na affection ya Koffi. Tout sikoyo balingi nga parce que bacomprendre que non, lui, il est prêt à tout pour à sauver honneur ya Kofi. Eza no Quartier Latin te, ya na Kofi Olomide. Nde ekomaki mwa affaire Rambo soka kusano, ok, niati. Ok, yo niati, so nga nabima plus na polémique. D'accord. Mais après, il faut le dire aussi, tu as eu à traverser cinq albums dans Quartier Latin. Polémique, oui. À l'époque, c'était comme ça. Mais étant qu'artiste et musicien, tu chantais aussi. On participait dans l'album. La preuve en est que, au Michel Bisso, une très belle chanson, Aquarelle. C'est quoi l'histoire d'Aquarelle en fait? C'était quoi cette histoire? Est-ce que Kofi, il s'est regardé, atali pe alobi, il faut na nzembo? Garçon Fayemba, c'est une chanson de Kofi Olomide que tu as interprétée ou c'est ta propre chanson? Non, Aquarelle, c'est ma chanson. Mais le problème, c'était quoi? Déjà, toyi Bercy wana. Efale bato batya banzembo, ngai tya badutai na ngai. Réseau ekomi kaka: «Oh non, mais ya mouvement après.» Wana batya banzembo na Force de Frappe. Na Force de Frappe. Wana studio, mponga nzembo wana ekota na studio, ezala même pas prévu. Nayeba te mpe po ntango bamema ngai ya nini. Yo oyeba te, Vera? Mopa ayeba te ndenge amona na aéroport, boyeba te bino mibale. Te, wana masolo ya lokuta, non, mopasula. Ah, Déjà mpona kanga oka parenthèse wana, biso déjà tovoyagea Bercy sans Koffi Olomide. Ocomprendre nde na baboye. Babi yo bavoyage nyonso via ano kamwa kaka. Soki Non, eza amoni lokuta. akamwe. Eza lokuta. Mais anolinga mpe kaka yo, mais so amoni yo na poto, akamwe. Non, c'est-à-dire Rambo akoma kolinga ngai lisusu makasi, eka comprendre ke naza sikoyo petit frère ya Alia, Aliane. Ok, Alidor. Comprendre, parce que nga bato bakomprenaka te, Colonel 150, moto aya na nga na Quartier Latin, mais mutu sikoyo oyo asalaki ke ovanda. Rambo akomeka ekutu te, mama oyo abota Alia, Aliane, sœur na ngai ya Fifi, komoni ya Fifi, eh. Napesi bambote kota aza, napesi mama Sele bambote, ye kutu babizu mpenza. Mama Sele, mama na Aliane, ye sikoyo moto aya na ngai sikoyo boye na liboko. Tofanda kaka na répétition moko boye, Rambo bayebisi ye ke non, prise mare ya ba mare Aliane aza wana. Rambo apeta câble po atikala jamais koya Oshwe. Comprendre te, qu'est-ce qui Po se passe? Bafin ekomi sérieux te, esili la route de Bercy. J'ai il faut efungwama. Si, faut mata poto, faut Déjà mata nasi avion. nakoti mwa baguerre moko boye oyo so nakie te, bakozomela. Mabe encore bandal na bino wana. Mama na ya aloba makambo ebele te, Koffi amonimba mo, oh mama abise, eh, na ya o. Ah, tokota, akota na bureau, oh mama, mwa problème abi te, na ninga nalakisa yo kaka mwana moko aza en orchestre, aza leki Aliane. Oh, c'est pas possible, mama, ya solo wana vraiment? Abise si Chris aza wana, Chris babenga ngai. Rambo oyo atali ngai abi, oh, to yo ozalaka leki ya mare, olobaka te. Obike bino bolukela bato baproblème na vie, hein? Oh, to ti ozalaka na wana ozolobaki, nayebisi te, président alingaki na convaincre yo nao na mosala et puis soutien ya nsima. Abi mais non, il fallait pas ta kutu mare mpenza longwe bandali ti aye awa. En tout cas mama, nayebaki te, vraiment nayebaki te. Ayebisi te, nayeka nayebi soki ye leki ya mwasi nao eyaka mare akei, nataka telefone, mama Rambo aye solola na sœur na oko, nazwa sikoyo telefone, allo, ya Fifi, eh. Ah, boni bien? Ah, tozobunda kaka banini. Abi non, mais faut bosser. Ngabisi, ah, efinga, il faut na ya mikili. Abisi, oh, yo yeka mpona mikili ou bien il faut travailler? Nde il faut travailler po ya poto, soko travailler bien, tokoya poto te, mais il faut travailler. Elle t'a encore motivé en fait. Abi ye. Na mobali ne mutu moko. Na mobali ne mutu moko, donc ye mpa koyebisa type na ye mpe ke non, namoni on dirait Chris aye kaka na intention poto azala nano or wana beti ngaka po atalisa nga ke aa na ye pour te, mais asa kotia ide ya noko. Ya kotikala. Il faut ezala ayebisaki ye ke leki na nga kotikala te, nde sikoyo Rambo baconsidération soki ekomi su plus, acomprendre mpena ke non, ah, donc bof aza kote oyo. En tout cas peut-être bato mingi bayeba te, nalobi kaka na émission na yo. Merci. Regard ya Rambo vers ngai échange. Échangeaki, d'accord. Ozo comprendre, nta tokomi ozwa basalaire mpe nanu kutu oke poto te, tokomi ya kozwa basalaire. Okomi kozwa, bakomi kofuta. Non, nga moko te, biso tous bana mayo toyaki. Po Rambo a très sage, hein? Ayebi ndenge afungolaka je, akoprivilégie kaka yo te, aotala ngai na lisu moko boye, mais akoki mpe koeze bato mosusu te. Comme tozali na bankila, nde nayebisi yo, tobandani na mwa 50 balles. Mais ozozwa yango quand même. Mais nazozwa ngo. C'est l'essentiel, régulièrement c'est mieux. Attends, ozoba c'est l'essentiel ou bien makambo nde yango wana l'époque eza héritier Wata te, Wata akosi biso lelo, héritier nde makambo, c'est wana makambo nde yango wana. Kozwa mwa salaire na 50 orchestre. 50 balles. Bon. Ya na 50 balles wana déjà ozobule déjà ke oh, désolé, mais il faut toloba quand même vérité, obule mpe keno okobeta mpe tour bon 6 heures mpe soki eluka na mwa ndenge ezalaka kaka. Systématique. Eh, laisse tomber quoi, eta je fungwama na ndenge ye osalaka ye Bercy mpe na makambo ekomi moi mpena ke no noko aya mpena na bureau, atelema sikoyo, azotala sikoyo bino bato tu sikoyo, et puis basérie wana me baduche wana naku bayebani te. Eh, wana baduche kutu solo même akoyebana ezala te. Eh, me baya lisala kutu série wana même pas solo. Oh. Te, na biso mpena vérité te. Loba. Wana baduche baotala biso deya na TV na toke poto te. Non, comprend te mpona okomi kuna, bon. Non, nalobaka mpo lelo bango mpe basali basuccès. Eh, okomi otala mpe na Baya mpe palais, babikili nga mpe ah. nakoma na otala ye. Ah, d'accord. Nazongisela ye kaka ascenseur oyo atalanga mwa trop. Eh, atala mwa trop. Eh, yango na ndenge afo te. Te, na ndenge azali bien. azwa yango mpe fo te. Eh, na ndenge ya bien, na ndenge ya émission, ouais. Na ndenge mpena j'ai komi mpena keno bon avant dernier voyage. Cameroun. Yoka, hein? Naoyoka. Avant dernier voyage Cameroun, avant tokende Bercy, natalaka Savane R9 akoti pour bon, nde eza wana tokende Cameroun po ye azalaki chef, hein? Bon, bato mosusu comme bavoyage na bango mikili te, eza kaka voyage moko ya remerciement. Ekaka bazo remercier bango, ngadi ya motema etie kiki. Oui, ah, na liste wana. Po nga déjà nayemba attentat te. Donc na pourcentage ya voyager eza moke. Chance ya mingi te. Mais nakomi kos'accrocher ndenge mama Sele ayaki na ngai su par Rambo. Nayebi ke bakisi un plus. Eloko Savana beti oyo mpenza ke ndenge eza wana, eza concert moko, voyage moko ya remerciement, parce que bao baokende po to yango vi azomema bango na voyage oyo. Ah, esalanga faux, mais bato mosuka ya malamu, foot ekoma chez les Rambo, foot ekoma sikoyo chez les Rambo. Nazo se rappeler, tozalaka na bamaître Machuda na ville. Chuda Ngenge. Eh, Chuda Ngenge. Tozalaka, je sais pas, ndenge na basere na biso, baclaudine Lonjoka et tout na ville wana. Natalaka phone esona wana, baseka batelesele wana. Pour Lengole ayamba, Lengole, c'est-à-dire Machuda Ngenge. Ayamba intokaka, oh, kusa aza na nga opase nga nanu ye. Nazwa telefone, le Rambo sikoyo, mpo baseko naloba wana, même ata bamaître Churamboma mpe baza eloko te. Nayebi te seri wana ntango, nayebi te soki abanda mpe deya kobunda, mais seri wana bayebaki ye mpe te. Te, omoni makambo aduci olobi na koti ya Chura, na okota te. Okota te poani? Te, loba noka mama Chura. Wani po asala soki kingi kingi. Non, aza na ye masa na nga, mais makambo ya Chura. Te, nga mpe naloba wana ndenge oboma te. Te, obomi mpe ye te. Nalobi boye, basérie wana tooluka toya mikili wana, maître Chura Mboma mpe aza na eloko te, c'est-à-dire ye mpe azoyengayenga, aoluka kaka vie. Mais bayebaki ye mpe te. Mais nga déjà banda otala nga mpe na télé déjà, parce que nga banda oleka déjà na télé. Mambo otalo na TV eza pasi, eh? Te, eza important. Basouffrir na oyokaka. Zela nga na milobela avant yo olobelanga nga mpe na ndotalo na TV. Te, yo nakuti na kote na yo te. Te, nga mpe na ndotalo. Po yo osala befort, okoma président, yo totie yo na kote wana te. So olingi na niata, osati mpe na oniato mpenza kitoko. Oh, orie, donc c'est ça quoi. Eh, bongo, eh. Eh, pa ye osala ke Rambo sikoyo azwi ngai wana kusa mpe mwana tumbola nga nkusa wana nkusa nga nayebisi ye, eh, oh, ok, donc omoni ndenge oza wana, dodo sadi yo mpenza bulldozer quoi, eh, obuki bakale. Oh. Nayebisi ye, nayaki bien te, prise abi non, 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 sadi yo bulldozer quoi, obuki bakale. Ah, eh, tokati po quartier la te. So Kofi alingi yo, bato tu balingi yo. So Kofi alingi yo te, ata pire yo po ye ata kolekela yo, omona makambo na nataka. Bamaître Machuda bayambi ngai. Ah, yo ozoje mikili, eh. No, yo ndenge oza wana, ozokende viole, bobuki bakale. Namona kaka ndenge bato basakai na bango kaka na ngai. Ondimaka te po Ondimaka okoti te. Na avion te. Oh, pa toke sikoyo Cameroun. Ya tokomi, tobetaki na bagarua, tobetaki mo bamboka ebele, tosala kuna. Yebaka voyage wana aleka ekutu mwa balinkonda banini, mwa playback mo balaka ese kweya asinale ngai, mais mwa confiance te, ayebi ke wana petit ya mare. Kusa. Ouais. Pusa no dimi, pardon. Bafere oyo ezala mpe te kote. Pusa, pusa no te, pusanaka moke ka moke moke mingi te, benda na kiti, pardon. Eh. Bor mo obeti awa PM, pardon, defisanga bor oyo, pardon, yo amasa na ngai. Oh, PM basala mnongo wana. Bor mo obeti eleki te. Omela ve Rambo likonda? Ouais. Ok, zonga nango. Nazonga na ngai. Eh. Continue lisolo. Ouais, esala mpenza ke playback pour moi ma confiance ekomi, ayebi mpenza ke wana siko petit akati mpenza banini panga mpe na lokoti balar banini tout ça. Talala, nalongola pene elamba na ngai, natia, nakanga liboke ya lar. Sikoyo oyebisa ngai funa kende nango kaka bongo sans ke nayeba bafere eza wana. Non, kote wana le Rambo nayebi koyeba ye te, mais yeba ngo kaka lelo oza mpe vie na nga. So na kata mosuni, okozala na ide te. Tokóma mpenza na chambre, natimbisa mama dicap ya nini. Ah, yaya ngabise, oh, bondeni alokoti bo, eske prise ayebi combien eza wana? Ah, eh, nga nazwi metali yo, eh. Pa tokaboli po tokanda ozala souvent souvent. Pa sikoyo namoni sikoyo Rambo sikoyo farafara na se plaindre te, nayebisi, ah, prise obiki na comprendre te, eh, Savana beti eloko moko na rep wana ke, eh, babiso bato tokovoyage te. Mpo na mitieka deya na kati. Omikotisi. Mpo na accuse Savane. Mpo miyebela position. Ba biso bato. Tindika Chakal, président. Biso bato to voyage te. Donc oyo ezali voyage moko ya remerciement. Ah bon? Savane alobi yango, ok. Sadi na nayebisaki yango. Abisete babi yo tabi ah bon? Ok, tokomona okini kasi. Tokoma kini. 2 jours après. Eh, niveau ki pire petit ya Savane wana. Ah, R9. Umela. Eh, nakoma pire petit ya Savane, nayebi so ezalaka soka Savane ayeka boye, abendi nga na pembeni, ayo die mikili eh. Sikoyo nakomi na confirmation mpo Savane sikoyo alobi eh, chef alobi ko. Yo odie mikili eh, mais akoyebisa motu te. Donc yo mpenza odie mikili. Eh, na odie mikili eh. Nde kaka Nzambe asalaka, toya mpe mikili. Na ngai bato bakóma wana bacomprendre ke na Bercy oyaki na question moko avant tokoya na Aquarelle. J'aime tant cette chanson, j'aime trop cette chanson. Qu'est-ce qui justifie clique wana ya Jordan Kusa, Fally na Montana? C'était dû à quoi? Moi, surtout plus yo na Fally, plus yo na Fally, comment plus bino mibali. Fally à l'époque, il était rien comme toi et azalaki chef te, azalaki nde kaka musicien normal, mais il y avait un truc qui était, bozalaki trop ensemble. Qu'est-ce qui justifie eloko justifie yango en fait? Est-ce que ondokangama na Fally? Ta mosusu nde ezalaka nde toyokaka, ta mosusu boyembaka trop na ye na palais chez ye, ta mosusu boyembaka trop na ye chez yo, ta mosusu mpo na kibandal, mais bona kibandal mpe boya bandal moko te, bayebango, ye aza mwa boye, ye oza mwa boye. Qu'est-ce qui justifie ça en fait à l'époque? Eloko nini ndo justifie yango? Déjà mpo nazonga moke, biso toyei Quartier Latin avant Fally. Mais à un moment donné esalaki ke masa moko boye asololaki danseuse Alerambo banyamikila, c'est-à-dire okokota na terrain wana te. Parce que mwana ma yango asololaki danseuse, donc Rambo na mikili apesaki ordre, biso tout tobima na makishe mare na ye makanda kaka mpo masa na asololaki danseuse. So e tozongi sikoyo na bapale, tokomozela le Rambo aya mpo babenga baoyo bakokobenga papa Dikapa ye koya. E Dikapa ye sikoyo chez le Rambo, na remerciaka ye Fally, en tout cas merci aya opansaki na mutu na yo. Est ce que Fally aye, esali ke Rambo sikoyo na masolo kaka kende nini na babandalo wana mpenza ba deuxième voix mpenza te, tosala Fally abisi président nga nayebi deuxième voix moko mpenza ye, ça va aspect bien, ayembaka bien, abinaka mpe bien. Abi oh, oza sire nani? Apesi kombo sikoyo Kusa. Rambo abi Kusa, bon, babenga Basipo, Basipo Jazz, Badide Siku. Kofali ayeba chez biso pa totaka wika à l'époque sikoyo voiture ya Kofi yo na kati. Ekoti, non, ekoti na ekoti ya ve na bino. Po deya na quartier baomonaka, ah, babetabeta bakrese na bango ya quartier, baquartier na te, baniveau na bango te, ata mpenza jipa Kofi ekoti, eye koluka mpo na moi mpe Basipo banini wana. Président alobi to ya kozwa o e bazwi nga na ye siko chez le Rambo. Nazoyeba tobetaka ata 3 ou 4 jours chez le Rambo, ngai, Fally na masa moko Lolo Tumba Betankwa. Aa mpe na kini pa Dikapa ayebisi ngai te, abi na oh, e na ye siko Rambo abi oh, mais yo nayebi yo ti mpo bavideo ebanda okende ti. Oh, yo nayebi yo ti, bo okendaki wapi? Nga te, président bayebisaki biso, excuse, tozonga nanu, soki yo obenga biso. Ah ok, tobanda korépéter sikoyo wana sikoyo moment oyo sikoyo Rambo tozoprépare sikoyo ba "Hi, nga nalela esika motema ezalaki oyo ekoma ekatombe, eske kolimbisa moto efofi." Sikoyo banzembo ngam na travail yango, Rambo ayoki nga bi oh, oyokendaki mpe na batembre evala, eh. Eh, wana azongi juste pour comprendre. Si. Ouais, j'ai vu. C'est-à-dire Fally wana Bandal, c'est mon frère, tosala makambo ebele ensemble. Ebele, ebele, ebele. Te nayebisaki tokóma deya na baide, toluwa bataxi po influence kaka tozalaka propre po todémarquer po esala biso, c'est bon. Autaka na Sinkini, aye na bisengo na guitare, topemi na coin chez biso mpo tozali na deux palais na avenue 23 na 20. Mwa topemi na 23, obeta guitare, tozoyemba yemba, donc tomesana vraiment makasi. Kusa nayoka, toyoka Aquarelle, s'il te plaît. Mwa Aquarelle esa biso bien te. Kasi clip eza na YouTube te. Tengani na toyoka po toyebi nde tosalaka. Parce que faut nayoka ya côté bandeli to. Nzembo na yo asala nango nde olingi. Parce que nzembo wana déjà 100 nga eza kutu te ko oyaki na nzembo babambi te. Na mpenza na bord na nga mpenza na travaillaki yango déjà, tout ça là, ça mpe mwa kala hein. Début ezalaki ebalekaki zomi oyo 11 akangi nga ota tobanda bolingo matata ezalaka te o elenge bonzenga kitoko kombo na ye Kosi Kosmanto aleka liboso na ngai ye na nsima lokola aquarelle condition oyo apesaki ngai nasombela ye la lune nabenga ba architecte ye batongela ye ndako likolo océan po ye atikaka kolelaka chaque jour, chaque nuit. Yoka bolingo na yo ekomi o kokanga ye neti kaka liwa ekokaka moto mosika na yo nazokoko vivre te pene na yo nakomaka lokola mwana oyo azomela libele ya mama na ye Kosi Kosmanto wana tous les Rambo kaka nga sikoyo na ye aosi obomi ngai yeba kotikisa moso ya mabe na mitema oyo abalingi ba promesses oyo opesaki ngai etikali na minoko wowowo ya babomi ntango e Kosi e Borel wana digital abimi omona wapi mawe ya mitimola lilita na ye nzete tabe ebotaka ya makemba te liki ya soso ebota jamais mwana libata pourquoi yolingi nga na nyokwama bolingo eloko ya ofele Nzambe nde akela mpo na biso bato ya mokili bonakisita maluta debia. Merci Kusalo Jordan Chris. Deuxième partie. Kosi Manto uta tobanda ya biso bolingo toswana te pourquoi lelo ekomi toswanaka tobundaka na miso ya bato c'est pas digne de toi Kosi Chora Mboma Duce yolobaka bolingo nakolinga na se ya pongi yo ozinganga alisala ata moto apusani pene ayeba kozala mosika lelo lobi libela na minute moko soki otandelinga loboko. Banda ya biso bolingo toswana te pourquoi lelo ekomi toswanaka tobundaka na miso ya bato c'est pas digne de toi Kosi. Merci Nayo, Jordan et Koussa. J'espère que ça les plaisir na Jean-Marc Kabouna 520 gigas en Talabiso depuis Suisse. Pati Kemboti Papomba. To penser pe na yo ya Willy Moucheni. Merci Swazi Matata déjà na Kinshasa. Igor Balou aussi salutations spéciales na yo mon frère, je pense comme ça na papa na biso Matantsala Dikim Fumu. Topesi ye Mbote Simplice Bata leader depuis Brazzaville. Jordan Koussa départ au quitté Quartier Latin, OK Koussa Danger des morts, album na yo. Six titres si je me trompe pas. Biso yoka quand même banzembo, biso yoka quand même ba chana kati album yango. Après il faut parler de toi aujourd'hui Jordan Koussa Léo na poto ba production ezo monana musala ezo salema mais il y a quelque chose qui se prépare. Au bateau balingaka yo, bateau bayokaka aquarelle, bateau basepela na mosala na kati ya Quartier Latin. Merci parce que on a eu de révélations oyo toyebaki te bamisala mosusu osala na Quartier Latin oyo bato mosusu ba interpréta toyebaka yango te bato ebele ba apprendre yango lelo. Ebele ebele. Lelo on doit attendre quelque chose de Jordan Koussa. Tant ovandi ya ebele oyo nous espérons que ezalaki temps ya travail ozwi temps ya kotravailler. Tout à fait. Et aujourd'hui on doit manger et on doit manger quelque chose de bien. Qu'est-ce qui arrive? Donc déjà, je m'en vais remercier déjà, désolé. Hein. Fallait nasenga bato neti ba Choisi Matata, batete nde Maboko Pound, ba Willy Likai, LGM Lika Muscador, ba Didier Lionzo na ba effort. Parce que tina o vide ba boulot, eza ba effort oyo ba Choisi Matata, batete nde Maboko Bank basali. Donc fallait na remercier bango. Ya Willy Musheni mpe nayokaki ayebisaki nga ke fala atinda eloko moko boye mpona finition ya ba boulot rapelele ngai. Ye arataka te, ye c'est rapelele bon. ngai ke nakomi okoma dia na ba phase finale quoi. Ya Willy Yango- Musheni. Kusalo Chris. Yango efalaki. Mabela nkolo, yeah, mabela nkolo, mabela nkolo. Il fallait na remercier bango parce que bango basalinga confiance. Et puis na odécevoir bango te. Boulot bien na studio, nazobose déjà banzembo ekomi vraiment napusani, napusani e bato bazala surpris, barumba mpenza ya ba 4 minutes. 24. Ce sera un album de combien de titres déjà? Au fait, nga nazo imaginer 6 titres. Ok, ndenge tozwaki na Danger. Nde bozwaki wana, parce que awa na niveau SACEM, kodéclare bandaka na 5 6. Pas 3, pas 2 et tout. Déjà naoyemba nzembo moko wana, nayembeli sœur na biso moko Sylvie Kakesa, la friandise. Titre nzembo opesa la friandise. Mama na nzembo, peut-être yango na banda nango promotion, parce que ti ba le 20 décembre, rassurez-vous, nayebi te album ebima, même sous clip moko ebanda déjà yo. Mwa clip ya oyo ekoannonce bacouleur ya album. Kozwa yango na kopanzapanza yango, yango nasala yango. Est ce que tokozwa mwa en acapella nzembo ya Sylvie? Nzembo yango nazobanda yango: Sylvie, rêve na nga eza yo, yo moto nalukaka po vie na nga ezala posée. Butu nyonso bapensées kaka yo, yo nde quartier na nga, po phone na nga ezala joignable. Okama maloba esekeli na yo neti kaka ya mamelo, démarche na yo lokola mbisi as'échapper. Ale mama, pusana pembeni na ngai, otala ndenge motema ndenge ezoseni bashoka lova bolingo na yo. Yango nabengaka yo ma friandise, mon tout, ma vie d'amour. Tosuki wana. Yango wana. Donc refrain nango ezali: Sylvie Kakesa, la friandise, yoza lumière na nga du jour, eya butu eya na moinga na yo, tosala déjà vœu ya kodemeurer ensemble, topesa bangu noyo raison te. Donc nzembo wana, je vous rassure, Mopasula, avec tout le respect oyo nazalaka nango na yo. Merci. Bosalanga vraiment confiance. Te, déjà nga na odute te, toyoka déjà aquarelle, toyoka mpe danger de mort. Confiance, oyebi nauti na ekole ya monene et puis nayebi mpenza kati ya Tchatcho. Navandi 7 ans, navandi 7 ans na Lerambo, nayebi mpenza kati ya Tchatcho. Bato baosepela, baozala déçus te. D'accord, merci beaucoup Jordan Koussa. Tokomi pratiquement à la fin ya émission na biso. Na poser question qui n'a rien à voir avec peut-être toi ndo comment le boy. Il y a bientôt là, ça anniversaire, il y a Quartier Latin, 32 ans, il y a Quartier Latin. On peut espérer te voir ou aux on a constaté un album là? Te, déjà moins ngai. D'accord, OK, pour mettre. Déjà moins nga na ndenge mabe te. Na ndenge mabe. Non, mais c'est bon, oza na poto, batemps na yo ntango mosusu ezopermettre te, voilà. Wana eza ndako na biso oyo totya baempreinte, bamabanga mpo ndako etelema. Donc mais mwenga par rapport ya bamakambo oyo nazosala. Omoni, soki ozoluka osala eloko moko, il faut ozala focus. Hein? Il faut ozala focus na makambo osala. You don't want to talk about something you need to focus about the thing you have to do. That's why I want to say about me, I have something to do, to present on my people. I don't want to talk like talkative. People want to just talk, talk, talk. Ah, oh, esali omwa bien. Ah, non, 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 nayebi olingaka bongo. Eh, nga linga ndenge wana. Te, tozalaka. Namoni mpenaki oconfirme mwa batemps oyo ozali na yango kuna. Tozalaka, Mopasula. Kusa, ya eu la mwa ba contretemps moko tosalema awa, mwa ba réclamation entre Virambo na Bastien à Quartier Latin. Yo poza ancien à Quartier Latin, moi vieux aza na besoin ya mwa reconnaissance wana vis-à-vis de bino bato boleka kuna, neti kaka bobeta ve na bino kara, neti kaka ke vieux, voilà. Yo okoloba neti ndenge nini po vieux amonaka neti bozo na reconnaître te? Comprendre reconnaissance yango te, na comprendre te en fait. Vieux azomonaka neti bo reconnaître ye te, ata mwa. Ok, zela, zela, tozala nanu wana. Ata mwa mokoto oyo. Nazolancer message na bato nyonso oyo balingaka Mopao, c'est-à-dire bomoni Kofi Olomide wana lelo, ata bato baosala ondire babunga etu etu, aza icône. Ya musique ya Congo lelo, bapapa Wemba baza te, baking Kester baza te, totikala na ye. Donc toza mpenza obligé togarde ye, hein, précieusement, c'est-à-dire toza obligé tobatela Mopao, parce que lelo soki aza te, eza dégâts na musique ya Congo. Donc merci le Rambo, vie na osala mpo na nga, petit na yo, na ozala reconnaissant ti na okufa, parce que nakoki ignore yango te. Soki olingaka te nde ofungolelanga porte oyo na lelo te. Merci encore une fois. Mais oza mutu moko oyo il faut vraiment, vraiment, vraiment to préserver yo, parce que yo oza neti bibliothèque. Il y a beaucoup de choses en toi où il faut totanga. Mais eloko moko na osenga na yo, tika bafutilité na bapeti na yo. Omoni, biso toaka me bapeti na yo, il faut luka tozala na barelation ya bien. Quelque part toza image na yo, qu'on veuille ou pas. Ezala lelo esengo te, eza na système ya mbwa aswi mbwa, c'est-à-dire biso tokomoswa yo, parce que yo oza vie na biso. Avec tout le respect oyo nga nazalaka nango epa na yo, oza na yo obligé te osalaka badéclaration moko ya bien te mpo na bapeti na yo. Soki likambo ezali, oyebi nini okosala. Tozalaka na bavie na biso neti batutu roba bazalaka na biso awa et ils peuvent faire quelque chose et ozala direct. Mais en tout cas, merci, merci. Et puis éviter bapolémique, baguerre ezanga te, c'est-à-dire osala baguerre na babato oyo baza même pas na valeur na yo. C'est-à-dire babiso basoldat neti nga boye, Jordan Kusama Bela Nkolo e navandaka na omona, c'est-à-dire je pleure que ah, ndeni via kokota rando na likambo ya biso baboye. C'est pas que tozomona, tozoloba te, tozokota te, eza nde baregret ya komona ke na niveau ya Kofi Olomide akokota rando na moto ya boye te, parce que so nga nazalaki wana, nakobeta moto wana dada. Et puis vie oyebi, tikala place ozalaka. Respect oyo bato bazala nango mpo na yo na Afrique, na monde, un peu partout, zala wana. Bafutilité, makambo pampamba etali yo te. Donc yo osalaka makambo oyo ozosala, bato tu bayebi makambo yo osalaka. Vie toza kaka na yo, eh. Lobi soki oza te, nde bato bayeba valeur na yo. Mais biso bapeti na yo, tozo reconnaître nano valeur wana. Et puis Nzambe apesa encore longue vie, omona biso bapeti ndenge tokoémerge, ezala mpona esengo na. Voilà quoi. Voilà, mesdames, messieurs, nous continuons. Merci à la grande équipe technique. Merci beaucoup. Na venanga Gilles va photo. Donc, ya zala ah, on a Congo Révolution pour na photo bien. Na ba fête ba mariage na bino, na makambo na bino tout, ba anniversaire, ba baptême, ba makambo tout. Eh, bo bengi Congo Révolution. Donc, obengi matériel à sika koti, donc bozala maintenant sûr que et Simba bien. Merci beaucoup na Michel Kombi Aigle Royal. Merci beaucoup na Charlie Kapinga, Charlie HM. Sans oublier, hein, na mosika Gilenga Ntsebe tokanisi peyo. Merci beaucoup na Ali Sala, donc la grande équipe technique, beauté, image, toujours na pointe. Donc, hein, administration, Kapanga Vandiguna Pichen, donc Douche Kapanga l'administration. Et c'est comme ça, contactez-nous pour vos événements. Donc, sachez que on est capable de couvrir, de réaliser, de couvrir vos événements. C'est-à-dire fête, mariage, concert, nanani, tout ça là, c'est notre problème. Boye na bureau Tosololi, 35 boulevard Anatole France, Saint-Denis. Boye, Tokutani, il y a notre numéro qui est là. Opérationnel heure nyonso, bobengi biso, to négocier, on couvre, on réalise, totiango même en musique. C'est-à-dire que tobandi na projet na bino, tozwi projet na bino, topesi yango, totia yango na papier, topesi yango corps, après tochute nango na tout. Même service traiteur na biso, Jos Traiteur, ezali mpe mpona bino. Kusalo bambote na ba oyo ya yo. Ouais, en fait, na bandi opesa na mbote na Jordel Eponde Pepito Samo na Canada, Wilfried Beni Boto na part ya CG na biso, ITB Minos. Donc bambote na bino ngo wana. Et puis napesi mbote na Mimi Ciel, Mams Lova, na keli kopesa mbote na Sylvie Kakesa la Friandise, na Guilain Ouri, napesi mbote na Jean-Marie Boto, Didier Lionzo, Elvis Yana, Dede Bokeli des affaires, Ted Tendai Maboko Bank, Maboko Bank, Choisi Matata ya Willy Musheni, bato baape moi trop. Surtout yo oza na bango mwa to. Baape moi trop. Bon, napesi mpe Alisala mbote ex, napesi mpe Alisala mbote, napesi mpe Duche mbote mpona assistant. Jour mosusu na Kine, vie mo bwa mokolo afinga Duche mwa frère moko afo esalanga fo. Mais Duche, limbisa ye kaka, eza Ave na ye. Avie nao, avie nao. Donc na profite, napesi mbote na César Loboko, le vieux Mosenge. Che Guevara Mente, l'homme de 100 ans, napesi ye mpe basalam yale. Modogo ya Barambwa, napesi mbote na famille nyonso ya Quartier Latin. Siko namipesa mpe mbote ti. Ouais, okopesa yo moko te. Namipesi mpe mbote na nga moko. Innovation, hein? Et puis normalement, c'est-à-dire bato babosanaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Ok. Ndi osepeli te? Nga asepeli na yango na bi innovation. Ah, osepeli. Nasepeli. Na profite natala so mwa quelque kombo na portable mpo moni affaire oyo ezala mwa compliqué. Oya obosana moto moko, oyoka obosana egobeki mani awa, ekomi problème. Oyo mpena makambo bozwa mpena pa père na bino quoi. Père na biso nani? Na Quartier Latin. Botika Lerambo apema. We nde na banda koloba, soki bato baza na besoin bamona nga place nini nabetaka, donc boye na 36 avenue de Stalingrad, Colombe, 92 700, chez Frank Mputu, restaurant FM na Colombe. Donc naza wana. Bato nyonso balingaka vraiment Jordan Kusa, bajour eza ebele. Donc comme eza restaurant, il faut déjà bato bamesana nango, bayaka yakaka déjà wana, mpo nga azalaka wana, eza siège na nga mpenza. Je salue depuis l'Angola Ebunga Nsimi Saoulé, le capitaine de l'air capitaine. Donc Ebunga Nsimi, merci beaucoup. Na Diable, Trésor Mputu, Touré Mada, Ya Gaga. Hein, na pensé aussi na Doudou Makangila, na Pesio Mbote. Donc nga mpe napesi mbote pa Iget Kapangala, cheval électrique Kapacho, Willy Likai LGM Leka Moscador, Joe Lili Kinsala, napesi mbote na Didier Lionzo ya Ronel Mitata Fanta, napesi mbote na Gode Kimani ya salon Gode Kimani, Lengos Potea, Mbara Kuziama, Barosa Tosha, baleki mpe ebele na suki wana. Merci beaucoup, Koussa. Na continue mwa dimika po. Merci, Jordan Koussa. Voilà. Balili Mondoka, balili Moshi, bachuchu Lwambo, ba Jerry Kiaro, Bapapito Kindudi, Choisi Matata encore. Bon, voilà quoi. Merci, merci beaucoup, Jordan Moi, Koussa. suki kozala, hein. Merci, Jordan Koussa. Moi suka vraiment esala bien, donc Obike nde bazana base belé. Ouais, ba Patrick Binda baza, ba Patrick Mondobe, Faso Jamba. So sali bongo bato mosusu bazela te. Bazela ba émission ezoya. Kozwa yo nde. Bazela ba émission wana oyo ezoya wana. Kozwa yo nde. Moi Jonga Okula. Eh, Jonga Okula partenaire, partenaire. Moni, heureusement nakotisi ye. Moi, de moi 500 sir eza kotia wana. Donc ah, batango Koussa, mpe merci. nani. Obike téléphone wana Surtout eya na wana. 500 et quelques personnes. Ah, bon, oyebiki nazoluka. Napesa ye mbote pa vie nanga Willy Kusa te. Vie nanga Merci. Dede Bokeli mpe nabosanaki. Merci, merci Jordan Koussa. Godé Nous sommes Kimani, arrivés, nabosanaki. nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission, mesdames et messieurs. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à la grande équipe. Je venais à peine de citer le nom ici. Et j'espère qu'on va se retrouver très prochainement pour un nouveau numéro de Poutoulou. D'ici là, portez-vous bien. Merci. Au revoir. Merci à HB Lux, Hervé Bamana Lux. Merci. Nokunango neti miel esila jamais elengi, nakomi okamwa mpo bolingo no ekomi mbololo kinini kutu zero bolingo mwana mame nkomi. Voilà quoi. Quand on connaît, on connaît. Quand on connaît pas, on apprend. Aïe.